zo kamwabino bozoloba Manuela akomi lokola bandibo ko kata batu na bambeli azo kata mutu na mbeli lokola zo kata musuni ala bate yaka na lati moni teni na zano teni na ngayo lelo teni na ngayo teni na ngayo ngoyo soko yete mache sili Bashu na nga, oyo bozana magali, bo kene kotala, magali fwa kota life. Magali fwa koti sester apesa nga. Nazana nzela, na ana posana yo ka eko. Paske lobi bana ba okende klas, pona rekipere bana, tona tika bana, nazo zela kaka yo ester. Bo kende kokoma na mira magali. Bato bozana limero magali magali olinga komo na makila lelo makile kotanga boye bisa magali Manuela mwasi atema koti magali elingo lobani nebi penza ide na bino te sokeza nini mbote ba papa ba mama bandeko mbote barando na barandonet mbote Batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bébé mbote ba sainte Anouarite sainte Thérèse sainte Ingrid Kabongo bandeko Manuela azamundibu Papa botie mundibu. Akoli na papa na mundibu. Mama oya bote mutetela. Alor, koma bolo basikoyo. Manuela za lokola bandibu. Donc bozolo ba. Akomi lokola barab, selobino. Ndenge ba bunda na bambeli. Na France, na banini. Ndenge bandibu, bana bandibu. Bachaka batu bambeli. Me bandeko, pona kubenga Arab, mundibu, pona ni babenga kie. Parseke, bandibu mutu, wamesen na mbeli, do bandibu, oyo Manuela. Dofobolo bakaboy, barab bakoma lokola Manuela. Mebogolo ba jame, Manuela akomi lokola bandibu, loba boloba, Manuela aza mundibu. Po papa naza mundibu, pe bandibu na ba Kongo, na ba Zaire, ba mesana kotambula, na mbeli. Po na bitumba kakate, me ba mesana na mbeli, po na kolia ba koko, ya sikriye na kwilungongo, po na ko banyama na zamba, banyoka, makambwe bele, mundibu amesana na mbeli. Yangwana, Foko yeba, tangu ba koko na biso, ba papa na biso, ba to ba yaki na poto mingi. Ndenge na lobaga na bino, ndenge pe boyebi, ba na njile bele mutu ba ya, poto liposo na likambetali libanga. Alor parmi ba na njile wana, 80% ba Kongo. Ba Kongo ya tule partout. Tina oya Brasa, tina oya Angola, o balagi na njiri, ti bakongo ya bandundu. Oui, bandundu pe amboka bakongo. Mu bandundeti azalagate, kaka mukongo. Alor bandeko, sikoyo, parmi bakongo, mutamesa na mbeli, ya mundibo. Yangwana bakongo, tangu bakuta na gina barab, bamona ki barab mususu na bambeli, Baza kote batu wambeli te, meba mesana kutambula na mbeli. Balobi, kote to kendaki, wana ya tomona ki, mamasta na biso wana patambula na mbeli. Mwoswa lobi, bandibu, don ba sirno. Don zairwa, azako benga, abenga karab, mundibu te pona kulera nzoto, no. Abenga ke mundibu, parseke atambula na mbeli, neti mundibu. Siko Manuela aza mundibu ya solo.
aza mundibu. Donc, soko tiemu Arab na Manuela, le vrai mundibu eza Manuela. Le vrai mutu ue tambula nambeli, abanga nambelite, eza Manuela. Parce que Manuela aza mundibu. Ndenge pena lubiboye, na kati ya potu, soko mwoni mutazali mundibu, yeba mesana nambeli. Soko zoswa nane kolomogo ya ba Kongo, kolobateke, baba Kongo, bazaba yuma, na kende bundise nanda kunae, alor, soka za mundibu, zalasir, ato bundise na balabala, to wapi, keba akohomo na nambeli, pe ako servira ngo akokato, neta zo kata bakoko na sikriere. Azo kata kokota longolongo baposo, mazo kata azolia. Po mundibu, akata ka mingi koko na munoko tebo tss, alongoli matiti, no. Alongoli baposo wana, koko, oe bimisaka sukali. Azo kata nguna mbeli, azolia. Donc, akokato bien bien. Yangwana Manuela, bolo bateke Manuela, azalokola bandibu, no. Manuela azabandibu, mundibu. Mundibu original. Siko barab to pesa bango kombo bandibu bazali ba kopi ya Manuela. Yangwana Manuela aye kukata oyaye Esther azapende konai mukongo akatie. Mamingeni azapende konai kongole akatie. Bakatie na banani na betranje. Memutakati bapota ye Manuela. Alor mwana na ya mwasi o bozoloba. Babote na Nigerien. Mebon mwana na lakisi. Yaza ninja te mazamu ndibu. Po mwana wana achuba kipembeli kitoko. Bo. Kitoko na ndenge ya bitumba. Nalobiteke na sepeli nango. Ya mabe. Ngala lingata rando mokote ya bongo. Rando ngana lingaka esaka kana internet ya maloba. Mwana wana nalubia chubi kitoku na ndinga kalikilango bien parseke aza mundibu. Ekoko zala aza 50% mundibu, maza mundibu. So kipe Manuela babote na papa nae. Donk aza peka mundibu. Po papa nae mutu, papa ya Manuela mutu aza mundibu. Do Manuela azwa kaka kimundibu na kimundibu. Alors bandeko, bo komprande siko yo, ou bien a bo komprande te. Manuela aza mundibu. Bolo pi papa robo, makamoso ya yaga nangoa. Yango totala gana biso makamoso ya yote. Ngana po nakakaka. So na moni oezabi ya natali. Moso pa lobi papa robo, ngana yaga kaka, pona seka. Me oyo na seksina, e seksina ongatea. Moso alobi. Papa robo, tu trouves ça marrant? Quand on a eu bête, on a dit qu'il y a mon dibu. Pour na ou lingate, bokani sake. Kombo ya bandibu. Ezande barab, siko yo Manuela koma lokola bandibu. Non, mon dibu. Ezali, ekolo ya ba Congo. Alors, ba bandibu. Pour batambou la nambeli, ba mesa nambeli. Yango to sir noma bango, bandibu. Bamvunzi, bendien, to sir noma bango, bamvunzi, po na modela suki na bango. Parseke, na tangwa kala, to sa oza na ba lance pierre. Soko zwi lance pierre, to wako take bandeke. Bandeke mingi, to sa wako boma, ezali, mwano, to mvunzi. Siko so obomi mwano, ba poal ne omona ngo difera. Siko so obomi mvunzi, ba poil nepe okomona difera. Bango yeso bandeki. Siko ba poil la mvunzi, ezalaki lokola suki ya bendie. Poso kotele indie, indie nandeke oya mvunzi. Alo, tolobite. Bango fopia bango ka kombo, ba mvunzi. Olingi toki nesu na nini? Na kombo mususu. Ah, binobe wole kise. Bela, yo finga bana nanga. Bino bo finga nga libolo tata siba. Bana nanga, mi bali nyoso na bimana bango magali.
Bole ki sa ba mi bali wana na ba kiti ba vanda ba finga nga. Lele komi tour na nga. Na finga bana na yo. Na zi okasyon ya ko pupula. Magali, o pesi nga na esengwa ko pupula bana na yo. Na o peso bonis. O merite bonis. Bande kona nga. Botala nan komplekse ya Magali. Magali, oza yin fam komplekse. Tu es komplekse. Mama, nga te moutou na sala ke ba salo za la vilaine fam. Magali nga na finga makambolo kouteke. Na finga ko joli bebe oza joli bebe. Na finga ko kingo ma singa ma singa lo kwa ma binda chaka kongo. Me oza pe kingo ba singa. Na ko sarate? Na finga ko ba defo oyo. Evandi na kati ya nzoto na yo. Likolo ya bana oyo ya bilongi ma be oyo. Te magali na finga bana na o. Magali o sala rando. Magali o kima rando te. Tozana bino rando ti na sa. Okotanganga to sala rando. Bolukai rando to sala rando. Ya molimo nkono ko bunda. Ya moyi to ko bunda. Magali na ofinge lo bana. Parce que na comprendre que yango mtematis makambo ematisa nga mafuta. Bonjour fidèle internet de www.elengiakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Bélé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout dans Zoulanda, Elengi ya Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, ma fan, nous sommes Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na voza ni saute donc na ko ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internet de www.elengiakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zoulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ma fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na voza ni saute donc na ko ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zoulanda, Elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça un vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi, JP Kiyama. Bonjour, na bakalina ke lengi ya Komba, Congolais TV vraiment. Na mona zana chena tsa ki toko. Ya posta so jipe ki ya mata a e boss de boss ya ni amenda che. Donc on va que ça me tolo la zaki. Bu, ya boss na biso jipe ki ama. Eh, nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh, jipe ki ama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na voza ni saute donc na ko ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.